Na biso nyonso Mwana yo tala na kaka bino toza na kati ya HB. Bonne chance. Tosala mosala. Mosala ya malamu. Merci mama. Salut mama. Mère de mère. Nga abengako mère suprême. Oyo nde moto osali mpo tozala. Oyo mwana no papa chance. Donc mingi ya koloba eza te, en tout cas ba coup de chapeau. Toza mpona mosala. Mama yo yango ya oloba eza te, ya oloba pene eza te mama. Tosala mosala, yo moko omona nyonso ya bino. Pesa kombo ti. Topesa na bakombo. Ya yo yango mama spaghetti, ya yo yango omoni ngai. Kombo. Nkombo na ngai Reni Belmondo Mopao. Biso nde toza na kati ya mouvement, tozosalela, tosalaka, tozosala mpe tokosalelaka kaka. Tokotala kaka yo mama vote yango ndenge ozongisi biso susu na makambo oyo. En tout cas, merci beaucoup. Nzambe apambola mama spaghetti. Fonction. Mère spaghetti. Mama, les bienfaits epolaka te, olamu epolaka te. Kombo. J'ai des larmes aussi, hein. C'est ton fils, c'est donc Situka, Deka. Donc en tout cas, on est là pour faire le travail. Oh, Luka. Les locaux au salut, maman. Nous sommes capables de repérer son. Hein? Donc, bah, initiateur, il y a Mambo, en tout cas, Simba Bango, puis la Biso, tout ça, ça. Bano Bango, Zala fier, Biso. Donc, Situka, moi. Salut maman, c'est Gloria Gogo. Donc, merci d'abord na initiative osali. Comme on dit souvent que balobi baoyo baleka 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 basala mabe, mais on est là. Là, moi, je t'assure que je n'ai pas l'habitude de promettre aux gens, parce que si on a envie de promettre, on a kosala mabe, mais na promettre te na lobi na yo ozwa le meilleur de nous, vraiment pour satisfaire yo na baniveau nyonso. Donc simba biso, biso mpe Tosimba likambo oyo olobaki, nasepeli nango te. Entre bino mibale, bato mpe bayebi maintenant, badiscussion inutile ezala bien. Merci mingi mama. Et puis to respecte bato batie liboso na biso. Merci. Lokola Mama, bambote ebele. Tombela kaka mama, topesi yo kaka bamerci. Nzambe abatela yo, ozwa makasi oyo bandeni ya kokamba biso. Kombo na mama Nathalie, tosepeli mingi mama. Mami spaghetti, mama Bigiza yeyo. En tout cas, tosepeli kosala yango, ezosala kosepela kosala vraiment. Wana mama. Baye raconte na biso ya HB yango, merci.